Voilà, bana mère, ba mama bal, o ba mi maka ba papa na mabumu, ba toto pota kanibali. Mama aza mwasi mo ya distinction. Mwasi aza muto a mi maka ambiance. Mwasi aza muto a sala kakenda pezala. Poza la pasi o bazas bazanga sageste, o ba kenda kotonga nibali na bango na bakama na bango. Mobali na ngai, ako kakate, mobali na nga, aza na mulimo ya en, soki kaka en alemi, kala solution na yemi. Papa, oza na problem ya gastric estoma, oza na problem ya ejaculation precoce, oza na problem ya fatigue, fatigue sexuelle, dala solution na yemi. Mama, sale la pe mobali mokula, ofandi osali mama, ofandi osali le mwa ji oyo, opesi ya meli, eza kabo na bonye ama, oza la basi ya na baki na otonga mibela mwote, nga na lemi na nga, na lemi na ole mini, sali sa mwa sala ka kretia, mutu ka mutu basi ombe yo gosa mwa kretia, Ufanda kabo ora puu.